Des hommes ont fait un savonnet, n'a sonné mon corps. Ma diaste TV est à la maman à fait, par toi, Andima. Christophe est son nom, Andima. Tati Hilenda, Andima. Angèle Loué, Andima. Ma diaste TV, j'ai la quête. Les grands collaborateurs, Christophe Songo, l'Arcadia Madia Star TV, l'évêque qui compte qui compte Mbouta, papa social, Tadi Ileda, Angèle Loué, la mignonne. Ils sont venus s'auto-s'abonner, la chaîne est ma croix, Madia Star TV. Et t'as les mamans d'affaires, pas ton bandima. Mandi Astor TV, Zamba dans le diable. Le ramadan, bamis, bapit, maba théâtre, s'abonner. Kézaki passe mon akatinae, et aza femme forte. Si tu as fait un gaé, atikala ko bimisa image te, et logo ni aza nongona makolo, o ya banda ko bomba, ti natan oto zali. Si le loke ayak bimisa ya ko yebi sabiso. Ya onzamba pambolo na linga bimiso non mingyo yebi olobela rama. Merci maman. Merci maman. Bisous, bisous. Merci la patronne. Olanda Sijana msopo na woyali sus. Ouais, félicitations vraiment na eloko sali ya obemisa ndeko. Na onde nga komi en tout cas. O mwana ki ontena, mwana ki o komanta ki tena, tseke ona TikTok. On a commenté tellement boulot, hein, na lobe kuna sa live te, mais na sa live parce que Nao ki passe, nao ke la inde ko passe, ta ki jo wana na tali ango lelo, so nao tali emisyo a profeta na mte mesu kanga nao ko kate nao bagi non. Po na sa lalo, na sa live, po na inde ko na biso. Nga la linga ba valer, na linga ba toyo, ba zo bundo mo na ke muta uti na place moka passe, a bunda bundi, oui. Lela zo matasiko bino boya ko detui moral. Tala, na tala ba foto a mari, anda banda ko fula mi linga, ba tumsu ba kenda ko finge lango, ba bimisele ba foto ana, eye moko na sepela na repose ne aya chanze mbo oyo ke, nzamba loko ta mutu na se a tombo yo likolo. Abi wala nyo seza ba foto nga moko na banda ko bomba, po jour. Na ko jour nzamba ko pambola nga ekezala témoignage na nga batu bako mona place na wuti e place na komi e lelo ba photo na ya kala na ya lelo o mona ba place a wuti na mabele na place a komi. Merci beaucoup la patronne, merci beaucoup na kitisayo po nazo kende vite fait na tambola vite fait bo matakaka. Bonsoir maman na ngai, na pesso parole maman. Bonsoir papa. Merci pour la parole au Pessina. Derrière ma sœur. Na lo bakaka pour na Maria Tumba. Ezali kam o et pesak biso nyoso passe na TikTok. Mais eza problème mon ala mon na la carte na TikTok o papa la ngai biso mutu nyoso azana a fongola compte wa TikTok azana histoire. Aza pe na li passer na. Eza teka o ya muninga lokola azu courage ya koyebisa bino ango ekoma lokwa mwasi je mugube ya koseka ya ko kutonga ya kufinga non eza makambu eyaka elekaka omoli benda no tambula lo ngala uchoza la akram ya ya magazin so kitika la magazo tu no hopitala krambola so balaka pola mikuwa baza specialiste na ba operation basali maria o. Mobala kamarane na ngai azalaki otambola pe kanelo kwa ye nango petit nanda ko sel onkande mario sel ya nango eloko mo maria bangate eza pour un temps elika auzonga ne normal eza ka eloko makasi ko operation de jeu salami abangate mambu esila au tambola auzonga naye pour la prophète wana mo soto bito landa mambu nzambi, mambu nzambi zaka compliqué. Eza mtu mususu ba ebi sope likambu ya nzambi na ndenga solo. Melo kwa wabenga deja mtu wana lokuta. Ole kiso ompe na ndenge kaya bongo. Eko melio enjo. Musupa lobi lokuta. Mama nzambi ba lobi la rangote. Mtu o nzambi atinze a lobi la batu na mboka. Ape sa informasyon de tuwaza lukula profet. Gotika e soka lobara ya solo. Soka lobara ya lokuta. Nzambi emoko ayebi.
Maria ye moko miyebi kati na ye koleka biso nyonso to salela ye balave o bozo salela ye bozo loba Maria amiyebi ye moko ye moko ayebi ndenge asambela nzambi na ye ezaka likamuke ya kolendisa ka muninga place azali ba courage ebele kopesa ye ba conseil mpona lobi na ye c'est tout ngalenga la lobaka yango wana. Merci beaucoup. Osan elo ko baksete. Ma conseil au pesa leki nao. Conseil na ka lo pesa ndeko Maria. Courage. Alenda kana musala na ina o sepela ne peka ne lo moko. Marge ba azala passe mais on continue boulot na e. Azo continue ne ka ka ko sekisa batu. Azane ka la courage na e elo ko na ka ngala o fester a continue déjà. A fongola kinzela na e mwa un frezo kota mwa di fre kota kobe bisa ote po na bino batu bozo lo bala ba rezo na bino ba tiktoko na po langa courage kaka kontine a zwa mbongwa trete nzo to na e ti eko ma suka ba ope ba rosunga e o ba zana ngo ope ba rokanisa e po akole li problem ba sali ope a zala ngo to ya rosunga e na mwa apel na mwa kotala mwe lo kwa rolia ya komela ele karala ngo. Il y a un autre qui est un peu plus grand, Merci beaucoup maman nanga. Merci beaucoup na sepe na présence na yo na participation na osiko yo. Na kitisho. Merci beaucoup na ba. Na matia sou mutu te mena ina lo babo partager live. Le vrai vrai de succès ka songo, bato balinga nga chez nous c'est la famille boebi idéologie. Partager live tapoter siko to bandisko partage. Babo partager, Fallon partager live s'il vous plaît. Boka message oyo. Maria Tumba, yokanga message ta ke grand frère na yo. Lorita Mungu partager, Schengen partager, Pedoras a partager, Ebenezer, la reine mère toujours en forme, Belvedere partager s'il vous plaît, Christelle Songo partager, Michigan partager, voilà, voilà, Yveta partager, Blanche Neige partager s'il vous plaît, Gaspard Matanga to partager live to partager to matavuma to partager ce qu'on a ina loba, Rachel Kikombo petite sœur propre moi ça pembe ya minga partager live na s'il vous plaît, Nana Bafana partager, Jackson partager, voilà bon partager live bande ko nga to partager Jessie Junior Paula partager, ça c'est fa partager, Vanessa partager, Kela partager, Fab partager, Mwanzatina partagé, Jaël partagé, la reine mère de Star partagé, Niclette, Melolo partagé, bon partagé live, bon partagé, bon partagé live, Siko, bon partagé, bon tapoter Siko na loba. Mande ou nanana, bon partagé live ou na loba, bon yokanga très bien. Ndeko, touti musika. Voilà. Namoni Maria Tumba. Sali Maria Tumba. Namoni onde konanga non. Si je zaboué. Par rapport ya prophète Oyo. Maloba prophète aloba ki yango na tche photo na yo. Si je zaya yo Maria Tumba. Namoni okoti awa. Ozola nanga. To tche photo no par rapport à nini. Par rapport ya témoignage Oyo yo ou tchaki. Oloba ki na direct na yo. Et ba propos ya pasteur oyo pasteur prophète wana asaki mission na sarato la biso bandeko na yo to sepela ki na ngote net nga j'étais touché d'abord na témoignage no Maria Tumba so zola nanga awe na moni oleki wana so zola nanga na ki touché etant que grand frère na yo nga sala ba live nanga na pekisa ko finga na linga to partager. Na landa ki la nini message na yo témoignage non na ki m'a touché ça ki nga passé. Obimisa nga ma yamisu. Mais tant on a moni prophète ayi. Abandi koloba histoire Maria Tumba lobi za lokuta. Na zaki énervé. Ngabi comment mutu auti na souffrance azobela. Maria Tumba lobaki ça fait
10 ans, plus de 10 ans comme ça, 10 ans ou 11 ans, ozaki na maladie wana. Ezaki po fortifier batu misusu bana même kake yo. Ozaki na po sa o motiver batu misusu. To sepela ki to lobi félicitations na ndeko na biso, na témoignage wana, o lelisi ba mama. Mais lelo, to yo komona, prophète moko aleki a sali émission, a lobi mar ya tumbazo kota, azo kosa, pota aneza mukie, pota aneza boete. Le même prophète a lobé la Karine Mokonzi. A loba nini, Karine Mokonzi a robotate. Est-ce que Karine Mokonzi a botite? A loba Karine Mokonzi a robalate. Karine Mokonzi a balite. Donc, biso tozaki choqué. Et tout ça qui nga, personnellement, nabino, lokola na lobaka, batupe balandaranga, to partageana batu, to yana to partage, to laksa ba prophète moussousou, bazo yana idoloja mabe, ko beb sa moral a bandeko na biso. Donc voilà, j'ai été touché. Nabaki non, il faut na sala live concernant bande ko na biso. Et puis na loba lo mo bande ko nga na vie faut za muto tamo na idéologie moko connais toi-même. Okoki ko banda na zéro. Lobe komi na 30 20. Jamais okoki sauter ka mamo 30 non. Et l'autre qu'on y a, c'est qu'il y a malembe na vie. Na vie, il faut na patience. Na vie, il faut na esprit. Il y a détermination. Obi ke nga ifo na sabo, nga ifo na koma boy. Na vie, soko sa makambo. Sala makambo selon yo. O vision ne zoye la yo. Bande kon nga. To ya kapoto partage. Yango mona nga na ba live na nga mta finga rate. So na yambi mutu na nga tozo azo loba makamne bo pose ba question. Pa de ko finga. O fingi ba moderateur ba ko bloke yo. En tout cas, lelo na loba ke histoire ya Marie Antoine. Na yebi ko leka ki wana. Ya ya so ki posa dispo o ki ko mata. Moi vite fait, moi de question. So ko zanata c'est bon. So zanata te, c'est pas grave. Na loba bo Marie Antoine. Histoire na yo, tam sou yo loba ko keime biso ba oyo, toza na mite ma bat, toza ba parent et toucha ki biso. Biso et toucha ki biso. Franchement, place aux anzambe a pambola yo. Nga zana posa ba témoignage. Et puis na ba life nga ba témoignage ezalaka. Félicitations, parce que ba te bele ba l'équipe a ba lui ba zaki pe na même ka ke yo. Bazo peso toujours, ba courage. Donc, nga la rolo baboué, bande konanga ba Congolais. Total a kana misu, maka mousou so tali na misu, comprendre ke mouto yo aza lukuta. Et puis na bande konabiso oba ke nako yamba ba prophète abongo, omoni deja nde kwa zan experience moko ya lukuta aza nan professionnel. A kosa bino deja Karine Mokonza ko botate. Eza ya koko sa teo, ba bete leo li solo. Eza na internet, na YouTube boko tabo tala. Ifo alukanga. Mena za ki choke, tanko mwona ndeko nanga ya mwasi, a relate témoignage na ye, a explique, poteza mounene, men moutou moko boye, soi disant prophète, azo lekeza lukuta, e prise definition a beta ki ba ndeko nanga, nazo insiste place wana. Alo ba ki nini? Il faut Maria Tumba Lukanga. Ce que Maria Tumba Luko, pourquoi pas bo prophétisaka Maria Tumba zo comme millionnaire. Kinga di kinga succès ka songo zo comme millionnaire. Pourquoi bo ça la ngote? Voilà. Pourquoi bo ça la ngote? Mboke za bien te bleu zo marché te bozo monate. Ba prophétie na bino zaka baliwa. Ba attaque. Batu bako kufa, baksidan, mouta kobe la maboma. Donc, profession mweza la kaka bongo bande konangayi. Ba profession mweza kaka batu bako kufa. Eh boy, eh boy. Nga mo na beti yiso na nga na uta bulo na butu. Niawa mu, na sete, mwa mo lili wana ya sete wana. Na mo na niawa, na ofime niawa, na bi niawa, soki na gisasa me, na gangyo no de jese kebisa bikauka. Me niawa zo tambola na ye. En tout cas, bande konanga, boza na mutema,
Maria Tumba, courage. Courage. Nzambe asunga yo. Salama kamno nengo salaka. Naibike, eza maladi moutu nyo sa bela, ranzo te bela ka. En tout cas, témoignage na yo. O et toucha ki ete lo bazane ka li banga, me biso ba o yo. To kola pe na ba vimo robouye, et toucha ki biso. Et toucha ki biso. Il faut to lobaka. Soko moni mouta ye, a ope sa témoignage na ye, vanda yo ka ye. Na komponate, comment témoignage a moutou, yo boya témoignage a moutou. Histoire a moutou. Veki a moutou, a zobeta nga yi bo, nga yo zobo, obo yango pourquoi. Mouta lobi aza na pota ya mounene a oumeli nango. Ba oti ko opere ye, boye boye. Aza na posa osenga batumbo ngote, eza témoignage pa fortifiye ba, bande ko moustousou. Mais au mona mutu moko soit disant homme de Dieu amonyango mabe faut ba lukande yi yenda za na solution na landi pasteur Denis Lesina 27 utilise de kolanga la linga mingi Denis Les appelle sa prophétie mon pasteur mon pas prophétie Denis Les akoma we la prophétie o yanga ite ayibi prophétie na tala nifu toza api bande kolanga. Na rokota wana te, eza juste conseil pour na bande kona biso ya basi na mibali. Nge sala nga pasi so na moni, nde kwa soufri bo na moni le petit tse nga. Biso bato to botami, basi bele mibali mikie, toza mingite na fami, toyoka ba pasi wana. Toyoka kavuma ba pasi wana. So zaki ke bo wana mino mibali temso, ah mibali mibali, noko ba ya ya wii. Ma ote. Que basi baza na charge. Voilà maman lobi, papa kas, na lega ki na témoignage ya Maria, ezangi sa ki nga kimia. Oui! Mouto azana bo moto, so olanda ki témoignage ya ndeko na biso, ozo senti ke a dégagé loko moko boye, ezala kati na evanda depuis longtemps. Courage moi na mama, continue comme ça la belle fort. Niveau bokomi et puis nga na ope sa bino kora, na ope so conseil. Faut ta la ba entourage, faut ta ba tuni no yamba bango. Tout le monde azam ta fongo la maboko te. Ba tumsu ba ya ba obete lo maboko nzoka ba ba zo ya ko bomone ba bomanga ngungi. Ba te bele ba ko ya ba ko kumisa yo, poka na ta na me baza ba vrai vrai te. Yaonga loba chez nous c'est la famille. Na vie komi batela nzamba ko batela yo yo moko komi batela nan. Ezate ba biso kote wana Lyon azali akolia yo. Kokota ndako wana te Lyon moko sana zolia bat. Yo koti na Bible kabarata na Bible nom de Jésus non akolia yo. Yeba place oza. Ta la place outi yeba place oza. Ozo kende wapi? Eko ede yo na vie ko sunga yo. Tobo sa na histoire te. Biso to sa la ba live. Nga sa la ba live. Oui na sa la live. Moro mona na kokata. Naza obje fona kende musala. Pona kota mundele nyungu. Pona bongisa aveni ya bana na nga. Fitir na bango yezande. Na prepare yango. Passé nanga na yebi yango, présent nanga yango na vivre. Ce qu'on fitir nanga, il faut na préparer yango. C'est comme ça. Biso toi na posa na bino ba Maria Tumbo boza likolo. Nga lelo na kumisa ba Chancel Mbemba Chancel. Pourquoi? Parce que c'est un Congolais. Tant abima kana, ba mona drapeau ya Congo. Donc, à ça, les logotés papa n'a pas fini, quoi. Et ça, témoignage n'a pas fait ça et toucha qui biso. Mais prophète Moko Ayaki, prophète Wana Lobi a kosi. Abim Seneti Lukuta, a kosi poteza mounenete, boue boue. Il faut aloukaye. Ce qu'on est logé touché, ah, mouta touché mite ma batou, boue aléli si batou. Mais comment mouta boue aya, na live, na nini, na témoignage à mouninga, aya kolobake, o akosi, fa lukaye, a o luko po pese nini.
Azala Maria ta zana sixete au monde na to pesa prophétie les lois bimi chiko ndeko na lobelo ko moko na vifo za mayele zala plus observateur aux observer makambe bele aux otala et ko aider yo et ko aider yo bande ko na ngala lingi bino mingi na linga bino no mingi surtout na communauté na biso. Na linga kabino trop. Na lo bango na ba live langa. Ah wana diaspora place toza muta an activité. Oza posa to lobela yo. Oza posa to parler si oza posa témoigner. Yaka to ko témoin o to pesa espace o ko témoigner bat ba poso ba question. Oza posa to yamba yo ko banga te ah ba finga la te. Ah o le kaku tute. O muta matia ba do finga. Ye mo ka comprendre te ba bloqué. Excusez-nga. Moi appelle mon ke kotaki et dérangez moi mon ke. Live nanga, s'il vous plaît, bande konangai, Patrick, to konamonio, bande konangai, to lingana. Il y a un peu de temps, ce qui place ma beza, boy sa mutuana ma beza li. Ce qui place ma la mouza, boy sa mutuana ma la mouza li. Toza batu, mouté ma pe souka ka air mou boy. Bonsoir Amado. Toza bat mouté me souka kape er mouke souki yo souki yo souki yo. Aza moutou. Na mouma oyo ape si bino témoignage abye. Moi maloba ki toko. Moi conseil. Me ou lede ko fingaka. Oebi kota la maria oyo boye. Bande konanga ya basi na mi baye kota la mwana oyo. Boye skize nga pona mwana eza lingala. Boye baka lingala eza kempoli. Kota ande kona biso mwa si boyo zo mona ke auti musika malgré tout ndenga sala maramne wana mazaine loko mona mutema naye en tout cas félicitations ma sœur nga na biso ka courage la vie c'est comme ça toye bango na vini to tambo nga pesa batu balingala bango ngate na sala eloko te malinga linga te eza pe na ba o balinganga ya ngora na lo ba chez nous c'est la famille les vrais vrais de succès kazungu mutu nyo so sa makamba bi to kucha epwa ma bino lokola bokomi deja na niveau moko photo soutenir bino ba o wana ba osa succès libanda na ba leka bino ne loko te bande kolanga eh maria ba o ba osa ba succès na ba leki o ne loko te tai ozanango kitoko ozanango et puis tala entourage na yo batuni no va na bango po mutu mususu balanda batu soza na success ye peme na so success ate bakei batu bele balanda batu pon intérêt ah na zana ka so poka so ngaza bwe mais na tanga pasi ba mona na rate maintenant musu batu musu bo banana ba mona pasi lelo ba peme na ote. Mais bah tout mon baie kaka pour bah monyo au commun place mon baie mais bah au bon sanité souffrance au place au outil n'ango mais bah toi na baie bi bah on ne bah obéit l'eau histoire bah qu'on explique ta place au outil ndeko koyo ka sonité on a le baba ndeko langa na mikilia ato vana na chambo vana koyo ka sonité za étape vie biso tout est kobunda to ya koluka na bamboko. Tant que tu es au bunda, tu es au luka, tu es dans la bande qu'on a biso makambo tozo monake. Au moni bato ne ba oké nango idéologie ba oké nango boy mama. Bino pe boké nango boy. Noël on m'a dit qu'on a taille que mission à l'oba que l'eau au moko mais. Congolais toi on a problème à compréhension hein, na ore makango. Et ça bato bere ba comprenante ma grand frère mutao l'oba na sens à l'oba. Oui mutao ko l'oba n'orgueil na e a tche ki ye ki danger. Mais makambo sou faut retenir ou est très important. Au moni que ça bien faut retenir ango. Nga za kavma vre vre, nga soki A eza A, na luba A, soki B eza B. Epi na longo la, na za na kompleks te na vi na nga. Soki na anango na anango, so na anango te na anango te. Yobo mo na R moko, na kavma na sali live, na yusi mino na oke bulo, na kepe bulo, na bulo pe na sali live, mo na anango bulo. Po na motive yupi, ta msu yoko to leke nga la force. Ta msu kutu yo ana mukandam, oza na oza franse, ta msu kutu zanda ko somanda ko. Ta msu nga sobate me, ukumi tiki boy pourquoi. Ta la venir a lobby. T'as là-bas petit. Monde les eaux changés, mon qui les eaux changés.
Noël a l'obaki l'eau, mouré touchant ma fort. Mais elle a habité batoum souba zongo na nenga mabe. Malgré tout, azam mouta ou ko bunga pa l'obi mabe. Malobe l'oko moko. Abi ba e ma loué, si souke me loué, so anan ba asa anan. Toke to son abande ou nanga. Ba leki ba petit abise belé na l'eau hôtel. Ba leki ba petit abise belé na l'eau hôtel. Ah oui. Mais ma petite parce que façon bossa et lango nendenge moko boy. Faut bossa et lango na ba norme siko. Boko beta bango dada. Na opesa bino exemple moko. Les leçons qui na Côte d'Ivoire, ba Cameroun, ba nini. Ba respecte a fali poani, a comprena. Ke ba noko ba legi nga ne lokote. Na legi ba ona ki jata sa esprit ki kinwa. Mais ce qu'on fait bango na norme boy. Ba fait rigole les patres ba comprendre ba job à l'équipe sonne l'oroté faut na même la ba on peine na boye na ndinga ba yo kason tsoko le si ba on faire grâce ba ko banga ba bien nta ba voix ba comprendre na idéologie parce que tout le monde na côté na na quoi na faut comprendre idéologie ah ndeni ba to ba l'équipe on est l'oroté mais changer de tactique. Et ça peut être biso artiste et comédien. Oye bisango chaso ki nani, bacha comédien na sai sai bien na vie de lui. Vie de lui a côté taillé ma bé. Mais ndenge biso to memela ka makambu na biso to memela ngo vai ki vai ki vai ki kibudi kibudi. Et ça biloko to ko mema on a stratégie. Bande ko nanga na lo ba lo moko cinéma obomo na basala ka na France. Na meka o participer na makambu wana. Bomoni ba France ba ko maka yango. Ozo répété yango. Ba pesa ka bat ba parole. Biso congolais a joué en improvisation. C'est-à-dire, oza sur scène, oyezo ye la yo. Osa ben impro. Ozo bimisa. C'est différent na oba. Même yo, sa y se ba ko komelo. Nini, scénario mo ba komeli yo boye na français. Ba yip so ko lo ba boye. Place so ko lo ba boye. Fale ya wouta ko jouya wa. Seri mo, fale ya sala. Mais biso siko ba ba papa no ye yo mama ne yo bo jouer boy pa munde les arabongo tout est préparé sali sert à quartier kalende konangaye don na luba to linga bande ko na biso o ba osa makambo bien to linga bande ko na biso o ba bimi omoni mutu soka bimi ezo ndira porter drapeau ya mboka wana ya mboka na bino eza esengo. Biso moko ba Congolais, toti ka ko fina bande ko na biso. Biso moko ba Congolais, toti ka ko yina bande ko na biso. To sale la bango. E ko sala bien. Le love you. Merci mama. Bonjour mama. Bonsoir. Mama, fongo la micro, bonsoir. Non, yamba batoute, mais la moins de man na. Fongo la micro, bonsoir. Non, yamba batoute, mais la moins de man na. Bonsoir, bonsoir maman. Bonsoir. Voilà. Merci beaucoup. Si j'ai nabiso à l'élo, tu m'as dit que le témoignage, il y a un déco nabiso maria. Tu m'as dit que tu m'as dit que tu m'as dit que photo m'as dit que tu bon. Dit que tu m'as dit expliquer. Témoignage na yo, et choka ki bat ebele. Même nga moko le lisa ki nga, etan ke frère na yo congolais. Et ça la nga pasi. Ça là, il a vraiment pas si, na lela ki vraiment. Na mona ki, ou a ki ne logo moro depuis longtemps na mte mana yo. Mais, na a ki choqué. Sko, eyo konde a ki ope sanga kanda, eza prophète ou ya leka ki, a lobi ozo kosa. Et puis a lobi potani anan, pota gravite za mukie, fwa lukanga. E logo zo ki sa ki mte mana nga, o luke pourquoi? Po na nini, ye nani. Dona la ki choke. Ba oba la ninga, ba oba linga sikse ka songo. Merci na bino, merci na ba oba participe. Ba tu bazala ki a ba pe si ope conseil, ba félicite au courage na témoigne a Joana ou lelisa ki ba tebele la ki nga mongote. Don nga, nan sa ka ba sije nga, so li kamou na moni li kamou eza, nan sa li sije so ki pe, ba tu ba pe singa li solo, to beti li solo, to partage. Mais prochainement, so ko ozana tan, non, c'est pas là, yambayo, to solo là,
moi ba question ba tout na yo mutu tout ana po sa participer à témoigner contacter nga témoigner eza important parce que ezo aider témoignage ezo aider bande ko na biso ebele en tout cas na nga pasteur te na nga pe saint te na nga ka muta mokili muta masumu mais on a lobby a bien soki ko aider onde ko nga zwa yango soki place au monde na beta misa il bakou limboli misanga nazaka ande ko na bino nazaka muta mokili na pombora na nga te nazaka muto normal voilà courage Maria Tumba lelo to chaki photo na yo parce que témoignage na yo et to chaki biso et to chaki ba mama et to chaki ba tebele komona batu ba ofinga yo biso ezo sala biso basi batu msoso baza na bango libanga baza na bango mungwa ou bien baza na bango soki nini mais biso sala biso basi donc courage nzambe na nga amona yo asimba libota na yo et puis zala mayele na vie kende lisusu voilà merci na bandeko obala ni poto sukisa wana tozaki na Maria Tumba tosukisi na biso na ndeko na biso parce que le lezaki jour na ye bon tosukisi na biso na obetaka li solo moko vite fait awa ndeko moko abenga nga lobby tozo me kasko ko partager ngo bo excusez nga Abonnez-vous massivement, Mabi à Star TV. Il y a Bicho à Sika, vous voyez. Bon, on a pas Star Tubo Ningaka. N'a mon nom, Naza. Bah, fin d'un aïe. Bah, bon, n'a pas bon, y'a bouille. En tout cas, bon s'abonner. Bon s'abonner massivement à Mabi à Star TV. Y'a un bonheur, Bino. Il n'a pas qu'à sentiment. Il n'a pas qu'à moi et mon nom, tu n'as pas fait ça. Eh, Baloubi, bon, bon s'abonner massivement à Mabi à Star TV. Oya ku s'abonner ta ku raté. Mhm. Pona nina ku raté. Ku raté po utala ba théâtre té, utala ba gag té, utala ba émission té. Ya ngutu rubi bo s'abonner massivement na Mabi ya Star TV. Songo bo shanyo kanjika bi ya na ringe ya. Bani ya kami ko pesa nga pasadi. Wa.